Vous décidez que vous avez une élection, la machine à voler. Vous décidez que vous avez une élection, na ba fichier oyo ezalaki corrompu, mais sous Kanayango, suite il y a engouement, il y a peuple congolais oyo azalaki kosala bino confiance, boye ko décider que il faut tokende yango kaka. Bochaki entre parenthèses la CENI, boche entre parenthèses ba fichier ya moyibo ezalaki na kati, boche entre parenthèses cour constitutionnelle, bo décider bo kende kaka pour bo satisfaire peuple to parce que engouement ezali ko laksa que boko zala ba gagnant. Bo décider ki bo kende ignorant que la CENI ezali organe ya PPRD et que le PPRD nde mutu ezali ndeko to moni appel na yo to ko rappeler yo poto pesa maloba zala na biso bolimbisi bo décida que finalement bo kende pona ko sala peuple ko laksa ko zongisa amour ya peuple azali ko laksa bino que tozali simana bino entre guillemets bolimbisi une expression à utiliser en ignorant que le système il y a 2006, ezali système à 2011, ezali système à 2016, ezali système il y a 2018, rien n'avait changé. En dehors, il y a la personne Yananga, en dehors du fait que Hippolyte Kanambe, le partant Atika Kimandefu, a commis Kolata Bibende, nyonso etikali ezalaki kaka système. Bozalaki atana likanisi moko un seul instant ya kokanisate que qui a bibouara lokola basi ba yiba ba la qui s'est à deux reprises que bango ba promulgaka la personne qui gagne te bozala ki atana moi doute moi mokete bo surtout ki ko sotoka to ezala ki penda ndenge nini mais kana ko sembola moi moke. Bon, merci ndeko na motuna na yo. Bon, 2006 2011 ezala ki kaka seni o ya PPRD kaka cour constitutionnelle ou ezaki à la cour suprême il y a PPRD mais moi les mois miké et le roi mouké échangeaki quand même na mbalawana Kabila azalaki candidat mais ya mbala oyo azalaki sous candidat a ponaki Shadari na ba élément na comme nyoso biso tozalaki information nous tozalaki na moto ebaki que candidat na ye akokaki kolonga te au regard ya bilan na ye oyo akambi mboka situation politique et économique ya mboka y compris sociale ezalaki en faveur na ye te sécuritaire et autres donc base ya ba principe wana biso tozalaki na elika que tokolonga mais biso tomemaki bango na stratégie na biso boyokaki que avec la machine à voter, fichier électoral, tu reparticiper. Tu téléménaki machine à voter. Bango, bazalaki sûr que biso to kokende voter, to koboya machine à voter, to voter te, lokola to voter te, et otike la bango boulevard, pour baloba, du fait que bino bo se présenter te, matali bino, élection salami boyete oyayaki ba voter a gagné. Voilà. Donc ba s'attendaki na boycott na biso. Biso to tikai ba position wana. Donc to komi na plus ou moins une semaine pour to ken na élection. To changer avis na biso to devant un fait accompli, ba elesi na ki bango. Ba ebaki lisusu elo wa kosala te. Effectivement, bah comme dit coincé pour bazalaki que biso to participer tant que changer stratégie to ici baron que de ici population bon local partout pour le but que bon pour voter après ça bon voter après ça pour loter deux euros qui na vote bon voter numéro 4 Martin Fayulu na ba tenaye place wana bango mi alukaki bango effectivement peuple qui considère biso a voté Fayulu a voté ba député naye bango ba polaki tango ba poli ba ki okuta na bango nanga memeli président sortant Kabila ba résultat à la kisiye ba résultat parce que tous a informé Fayulu a gagné
Martin Fayulu a gagné, Shadari a poli, Yena Félix Tshisekedi, et Sali Bango Somo. Bakomi Koluka, et l'autre Sengeli Basala pour la situation Oyo et Komelaki Bango. Malgré Nyoso et Basalaki, pour Balonga, mais Balongité. Yango, Bake Koyo Kananande ko Félix Tshisekedi, pour Babimisaye, président, élu, pour Bamona qui se si Shadari, Batu ya Kash, ya Tshisekedi, Batu ya Martin Fayulu, Lamuka na Kash, Bakoya ko Sangana, pour Babimisa Mobulu, Bati ya Bango pression, Mobulu wane ninga ko sana que Ba-Américain ou Bazana Gabon ba et pouvoir alingaki a résister à l'ongwa. Yango ba yokani basali ba arrangement na Félix Tshisekedi na Kamere balekisie batie miso na mopanzi na nzela ya seni na cour constitutionnelle. Merci. Mais stratégie et simbaki et bonaki mbuma na yango bango bake ko ya seni na niveau ya cour constitutionnelle mais côté à peuple tolongaki bango. Merci. Côté à peuple bolonga ki bango ezalaki débat contradictoire te tokoyamba yo et pas yokozala yo moko na mémoire de l'histoire to pozo mituna penza ezali ebele tozali komona ba mama bazali kokoma wa ebele penza mama Rose Makembo merci mingi motuna ya suka lelo ndenge salami bongo oyo ba gagner atezali na tricherie batendre bino loboko alors que bino bosi bobimisi slogan ya sika vérité des urnes kala mingite tozali koloba tozali kozela pe imperium et Rolanda boko kende to boko kende ko composer te 2 minutes. Bon ko kende ko composer elingi koloba kondima makambo ndeko Kabila asali na ndeko Félix Tshisekedi elingi koloba bayi victoire ya peuple bapesi yango na mutu donc banommé président mosusu na place yo populaire aponaki ndeko Martin Fayulu soki tolobi tokota na kati ya likambo wana elingi koloba tondimi eloko wa nzokande biso tozali d'accord na yango te alors yango nde esali ke toboya likanisio ya koloba keno tokota na kati mpona reconnaître makambo oyo Kabila asali ye na Félix Tshisekedi yango na tozali distant na makambo na bango kosala politique ndenge koloba politique ezali combat pe ya mingi ya ba période mingi tokobunda tokocontinue kosala nyonso de telle sorte que expression ya peuple congolais ezala respecté onini Congo na bato ya FCC na bato ya cash bazali na cash pas continuer na bango mais biso tokokonda na kati ya jeune na bango wana te. Merci mingi vraiment ezalaki esengo vraiment merci merci pour bandeko mingi bakokaka micro te ndeko Albert ça a été un réel bonheur à la place du plaisir à koyamba un éveil patriotique ozali toujours le bienvenu tokoyamba yo na mémoire de l'histoire ozala kaka yo moko na honorable maître Djino mituna ezali ebele tokotuna yo ezali kaka biso bana ya mboka il faut tosolola kapo toyeba oyo ezali kobomba na se ya mesa merci mingi et nos sincères salutations na président Madidi eloba maréchal Mobutu soki bodu mangenda bo maîtriser yango ezali lisano ya politique ezala kaka bongo merci mingi. Merci Ndeko. Merci mingi bandeko. Tozali kokende mituna na bino na moni yango boyebi pe ndenge totuna kango ezali ebele tolingaki kotuna ye parce que toyoki alobi awa bango bakokende ko composer te mais mituna totuni ete elingi koloba que Martin Fayulu a retiré qui députation na ye le 83 membres ya la muka oyo bazali babimi ba député bako retirer bango point d'interrogation tokozonga na yango awa ezali kaka masolo ya bana ya mboka tokeye epai na mpaka Omar toye epai na yo na mwa 15 minutes yebisa biso masolo yango ezali boni أعوذ بالله
mina shetani rajim bismillahirrahmanirrahim. Na kombo ya nzambe oyo atondi bolingo pe boboto bandeko na pesi bino mbote bipai nyonso bozwami ti na mokili ya Amerika kuna awa ezali makambo ya bato ya solo mokili mobimba basi bamoni mboka na biso ezali bongo mboka ya bato ya lokuta na moyibi na lokoso wana moto akoya na maloba mosusu wana. En tout cas vraiment tosi toyebi déjà que mboka na biso ezali kotambola na bato ya solo te ezali bato ya lokuta lokoso oyo batondi na kati ya mboka na biso. Lelo tomoni ete biso ba resistant combattant partout toboyaki makambo wana po toyebaki ya solo ke soki bokei biloko wana bato wana bakosala na ndenge bino bolingi te lokola pe bandeko na bomesani bakendeki topesaki bango nzela ete bakende mpona tomona resultat eye kobimake ezala bamompelo baye kobimisaki ya solo mwana mboka Martin Fayulu alongi ezala bato bazalaki kuna iyai même des arabes ezalaki te kaka bakongolais bato ya Union africaine bato ya baarabe pe bazalaki kuna o bamonaki bamoni ya solo ke Martin Fayulu alongi na yango bomonaki Union africaine babandaki kotepa mpo ete moto yazalaki wana pe na ndenge ya bonzambe amoni soki akosi ekozala mabe mpo na ye. Lelo tomoni ke bandeko tokomi kosepela na moyibi ndeko na yo ayibi eloko aye na ndako yo okomi kosepela kotuta tolo ndeko na nga aye na bilei pe bilei oyo yazwi wana ezali ya moyibi yo pe ondimi moyibi siko mboka ya oyo tozoluka totonga tokotonga mboka na moyibi tokotonga mboka na kotrishe mboka ya kotrishe epesaka bato kimia te yebaka ete bato oyo bayibi bango soki oyibi eloko ya moto wana atako ndenge nini akolanda yango ata yo bengi basoda banini akosala nyonso mpo mokili mobimba yebake oyibi ye eloko na ye. Siko soki totali malamu lobi na tongo bakosala nini mayangani ya kopesa imperium tope eloko babengi inauguration pona ndeko na biso me bandeko awa tozaka kobomana te awa tozoko sala tekyo tribalisme o banini regionalisme ezate awa ezali verite awa ezali bosolo awa ezali tozoko luka bosolo na biso mpo bosolo nde yango ekovandisa mboka wana. Sikoyo awa tobandi kondima moyibi awa tobandi kondima lokuta eske bosolo ya solo tokotonga na mboka wana ezali bato pe bayibi bakovanda pe ndenge wana te elobaleki na ngai uti koloba sikoyo maître Jino ke eske bakolongola badepite ya bato wana nde eloko toza komituna ntango bato wana bakozwa bakopese bango eske bakolongola badeputation na bango bakolongola bavoi na bango na gouvernement bazosala ya lokuta ya moyibi ou bien bakotikala mpona bakontinue. Le problème c'est ça. Mais ndenge na yebi soki moto ayibi yo eloko na yo yo kolinga lisusu te ondima te ke moto wana aza moyibi te na ntango leta asali yo injustice yo kotikala na maloba na yo koloba kaka ke ndeko wana ayibaki nga eloko ndeko wana aza moyibi parce que ba verite ezalaka na kati na biso na mitema oyo bato balobaka ezalaka yango te. Moto ayebi likambo wana kaka moto oyo bayebisaki eke yo okweyi ayebi yango bokomona ba ajustement na ye bokomona ba body language na ye bokomona bokonzi yango ekotambola lolenge nzambe alingi te ezali mboka ya nzambe. Metango tolobi Kongo eza mboka ya nzambe eske biso ba Congolais toyebi te ke nzambe alingaka moyibi te nzambe alingi lokuta te nzambe alingi te kozwa eloko oyo eza ya yo te nzambe alingi toloba kaka bosembo oyo mfumuki mbangu atikeli biso toloba bosembo toloba likambo oyo eza ya yo te eloko ya moto kozwa te me lokola bino bondimi bosepeli mpona mayangani wana eske tozali ya solo kondima nzambe oyo balobaki Kongo ezali terre de Dieu pe tango bino bokokende kuna bokokuta bato wana bavandi alo tango bavandi tolobake tango bokei wana
bisika nyonso oyo boye ba biro ya ba pulusi ba biro ya ba immigration ya bani bakotikala bino yango ba biro ya sécurité oyo esimbaka kibokonzi bakotikala bino na yuti kozwa kaka awa boye na chairman ya Kivu Defense League azoyebisanga nini alobi ke bakokende nde kovanda na primature okokende kovanda na primature mais il faut vendre esika na ndako na bokonzi soki ovandi na esika na ndako na bokonzi te elingi koloba nini tozali na mayele oyo tozali na mayele te mokili mobimba basi bayebi lolenge mboka na biso ezotambola ke mboka na biso ezotambola ke esika bato bakoloba yes gouvernement akoloba non siko yo likambo mosusu ezali boyi yo lobi soki okomi bokonzi okoya kobimisa bato baza na boloko ezali defi munene ezali na kati ya makambo oyo babomeli yo bandeko bipai mosusu te na Kasai epi babengani bango na babisika na bango bakei na Angola bamosusu bayeti awa na Kikuti na Bandundu bamosusu bakei na Bakaemba bani bapandani siko bamboka wana etikali ya bato oyo bayeki mpona basala mosala ya kozwa biloko oyo ezali na se ya mabele siko yo komi bokonzi tango komi bokonzi bato wana babengana ki bango bazali bandeko na yo bato wana bakoloba nini bakotuna balobi nani akomi mokonzi ndeko na biso elingi koloba ke yo lingi o établir bato wana bazonga bapaysan wana bazonga na bavillage na bango bazonga na bisika na bango bauta na Angola basala repatriement volontaire. Merci. Volontaire repatriation. Paka Omar, minute ezali kosala biso defo liboso kende mosika nazwi yo mwa 2 minutes mwa motuna bolimbisi bandeko bolimbisi miko ekwei bolimbisi mpaka Omar mekana nko sembola mwa moke po yo penzo ezali kobeta ndembo yango ndenge wana bana mboka mibale bakei kobeta ndembo ya motopi na mopaya moko ya Rwanda na kombo ya Shadari babosani d'abord que lokola bango nyonso baza na peuple moko il fallait babandana kozala eloko moko bazonga ne bandeli ya masolo na bango lere babandaka kosolola oyo ememaka bango na Afrique du Sud oyo ememi bango na France bazalaki reçu na Quai d'Orsay oyo ememi bango na Belgique bazalaki bayambaki bango oyo emema bango awa na epai na États-Unis epai na Angleterre oyo emema bango bisika nyonso batambola bazalaka elongo bamibengaki na kati ya lingomba na bango rassemblement tango baye kokutana na mikili ya Suisse epai bavotour ya bacorporation ya soi-disant communauté internationale bazali korode autour epai bayebi ke mboka wana Congo ezali terre stratégique la Russie eza pembeni ba chinois baza na kati ya terrain bato ya mandefu ya pembe o babengi Hezbollah bazali déjà na kati ya terrain ba américain de kwa lobi bazali na Gabo bazali na Kabote bazali na kati ya Congo. J'avais dit ça ici, l'ambassade avait livré 400 visas ya ba commando ba na kati ya Congo na Kinshasa bande kona biso ya ba congolais mibale ole bandi makotika la bango mibale basali neni bakabwani mais tango bakabwani avec toute conscience que moto tozali ko kende ko bunda na ye azalaka lokuta moyibi ya kosakana te mais moko ya bana ya mboka oyo baponi ye na ngambo wana mususu soki tokozwa ngo ndenge bino bozali koloba sikoyo soki ezalaki ndeko na biso faelo nde baponaki engi koloba ke occupation lingai kokoya parce que bino bolobi baponaki tozwa ngo lokola baponaki baponi bayibi koyiba bongo yo ndeko na yo bokei kobeta na ndembo ya motopi Léopard na Brésil mais ndeko na yo moko akei ko corrompre arbitre po a gagner coupe wana ezali ya bakongolais te lokola bazwi yango na ndenge ya moyibi ekokaki kozala pete modèle moko ya koloba ke tika biso tozwa na lokola bokomaki bekipe mibale moto na moto azotala d'abord intérêt na ye po bapoliticien na biso batalaka intérêt na bango avant comme intérêt ya Congo. Donc, et comme Moyibi, kaka po
Fachi mutasololi to baponaki Fachi soki baponaki Fayulu lingaki kozala moyibité parce que la CENI n'a jamais dit la vérité, n'a jamais programmé le vrai président to yeba yango ndenge wana. Sikoyo na kosukisa na moto na pona koya lisusu te okende nango nyonso mibale. Nanga ina yo tozali kobenga yango moyibi ignorant que etali likambo ya politique etali likambo ya justice et que na kati ya mboka wana tozali na cour constitutionnelle oyo ekataka makambo bongo boni moto soko akwesi mbeba mikakatano mpoko so kokwela ye mbolema ewutaka kaka epai na bayimboka oyo babengi la cour constitutionnelle. Donc bino bokangi na cour constitutionnelle yango kaka lokuta bo finalement bokendaki koluka nini na cour constitutionnelle ya lokuta maloba epai na yo otel na 4 minutes ya solo olobi olimboli pe osilishi me yeba kaki tango babelemaki mpona bakende na Genève bazali kotambola na mutu moko polisi secret ya batu wana babenge na kombo ya Kameri moto wana na mayangani wana na bango ba Congolais ba micheza la ba mbusi nyamusi bani bato wana tu baza ba Congolais ba mona kike moto oyo nde moto aye pona bato wana na likambo na ye mendeko biso tozolo ba ke azali malamo yepe deja likambo wana basi basili saka yango kala zala na biso na mpo asi akendeki na Kenya asi akendeki na Uganda alingaki d'abord akende na nini na Kigali mais Kagame atindaki bato na ye pana Museveni biso tozolala te ngana uta na Uganda bato bayaki wana balingai kolakisa bango te me bazalaki tolobake basi basilisaka makambo wana liboso ete bango bakende na ba Genève. Alors na kati ya bato wana nyonso bato bazali pe na Museveni ba contact bazali donc bayebaka deja ke leki na biso yo aye me lokolo moko ezali na kati moko ezali banda. Donc bamakambo wana esilaka nango e soki toyeke na ndenge ke ndeko mibale moto mosusu asali mpo ayiba moyibi oyo emonani ezali na ndenge oyo ozoloba te ezali ke bango nyonso bakendeki na makanisi ke tosala maponomi na ndenge oyo akpai oyo alongi me lokola ndeko na biso bayebisaki yeke yo okpai tala boye moto oyo ozoloba ke soki bapesa Fayulu bato wana bakokaki kopesa Fayulu te meme soki akwei po Fayulu azali na bato oyo bango baza kolinga te bazala bisika moko na bango. Donc makambo nyonso eyaki kokweya na mutu ya ndeko wana paske ndeko wana basi basala dili wana kala ezali ya lelo te banda batibala banda oyo mosusu wana ezali dili ya kala ekomaki na suka lokola biso ba Congolais tolingaka kaka soki likambo ekomi na suka toyeko me makambo wana esila kala eza makambo ya lelo te mpona ye akoma na esika wana tango akomi na esika wana ezali te ke par hasard te ezali ke il faut batia ye selon ndenge bakendeki basololaki ezali mafia wana ebanda depuis kala ezali ya lelo te tango ye aza koloba ke moto ya kotelema na nzela na biso tokotelemela ye tango abandaki koloba leki na biso wana oyo akokoma mokonzi lobi bato ebele bayebaki te ke tango azoloba wana azoloba mpona ye te me mpona bato ya kosangana na bango moto ya kotelemela biso tokotelemela ye c'était na sens wana me biso lokola tozalaka kopuse mayele mingi te makambo elobamaka mingi après toya kozongaka na makambo wana me makambo wana esi esila kala ezali makambo ya lelo te meme soki Fayulu ndenge azalaki wana bato wana balingaki kopesa ye te paske bazali na bato oyo basi basala badili nde tina oyo basali tango kaka bazotambola mpona baelection ngai na yo tozali bokilo nakolakisa bato ezali makambo ya politike ya mboka ekomi liseki ke moto oyo boye bozomona azali pe bon frère na ngai me bino bakongole bakoyebisa bango mbala boni soki moto aza akoti mabe akotikala mabe moto oyo azwi nzela ya mabe akotikala na nzela ya mabe bato bazwi nzela ya malamu bakotikala na nzela ya malamu bato nyonso tu bamindele bayebi biso koleka piske bayebi makanisi ya bakongole bazali na makanisi ya mukuse
yango moni tozokomaka toujours na makanisi ya mikuse. Donc biso bato tozoko résister totikala na résistance moko ya solo o ya kokanisa ndenge ya malamu mpona mboka na biso parce que mboka na biso ekoti na the big hole oyo banglais balobi. Mboka oyo ekoti na libulu ya mulai po ebima na libulu ya mulai eza kosenga bandeko mingi batelema me nayebi ke Nyamwisi asi ayebisi bango déclaration ya mabe parce que lokola Beni na Butembo bazali wana bakoki kondima bokonzi wana te parce que bazali lokola babimisi bango lokola mboka mosusu oyo bakoki kovote te. Alors wana ezali biloko balingaka bakatakata bamboka wana me na mikolo ezokoya nakasi tokosola masolo mosusu parce que bato wana batikali pe pamba te bazana makanisi na bango. Donc mboka ya Congo tosepela nano mingi te makambo ezali ebele bato wana bazana plan na bango oyo mosusu pe bazana plan na bango. Donc tokotala makambo na suka leki na ngai tango komona ke ba proclamer mutu wana tokomona sikoyo ba region nyonso ya Congo epai ba ko manifester joie nde epai oyo baza kondima biloko wana. Mena yebike lokola balobi ke epai nyonso baponaki mutu moko namoni ke bokeseni ekozala na bokonzi oyo eiye pona kokabola ba Congolais pona kotia mabe na kati na biso alors tozali mutu moko ngai na suki wana. Merci mingi mpaka Omar oyo lobi ekoti na matoi na ngai kaka teme na bato ya bandeko ebele na monite mingi ya kosolola na yo ezali tokozongela yo na Echo du Patriote epai tokovanda na yo face à face pour mituna ezali ebele. Merci mingi. Tokei na bino mbangu bandeko oyo ezali émission ya question réponse te pour tozali tellement ebele bo supporter yango ndenge wana tokei epai na ndeko na biso Chikeva Merci ndeko Chikeva lo sako epai na yo toye epai na yo topesi yo 15 minutes epai na batu nyonso bazolandanga mbote na bandeko nyonso yenge keno maître Gino na motuna otuni biso lelo na éveil patriotique concernant situation politique na biso moyena makambo ba élection etukoleka na mboka na biso nalingaki mwa mukie na zonga mukie sima mpona kobanda d'abord koloba ke maître Gino eloko eza pasi na biso ba Congolais toza na difficulté ya kosala lecture ya réellement ya combat oyo toza na yango. Alors bandeko na biso me ndeko na nga Zoro Bilele moko mosusu aloba yango awa mais bon mon pays bandeko ebele toloba yango bayugose mais les gens n'ont pas parvenu à comprendre bitumba oyo tozobunda lelo ezali bitumba moko ya civilisation ezali bitumba oyo ezoremonte lelo te na époque na biso bakimpa vita babunda yango bavita nkanga babunda yango batu ebele bakoko na biso babunda yango pe biso tozo continuer kobunda et nous avons le risque ya kotika pe bana na biso na komba wana ce qui fait biso génération auto résoudre yango te na kobanda na eloko moko maître Gino bitumba oyoyo ezali ya bayuda mindele bakaza ba Ashkenaz ba mosko lelo baza ko utiliser ba cousin na bango za batuchi na idéologie tuchi baloba que bango batuchi bazali na mission oyo nzambe na bango atinda bango po ba civiliser ba bantu baza esclaves na bango. Raison pour laquelle il faut basala empire Imatuchi dans la région des Grands Lacs et dans la RDC na Angola na Congo Brazzaville pour na exterminer ba bantu ko dominer ba bantu. Voilà pourquoi basala ki makambo ya alliance à AFDEL ba yakana Laurent Désiré Kabila na bandeko na biso ba Congolais o bazala ki ba opposant ya Maréchal Mobutu à cette époque là. Et bandeko wana ba utiliser ki bango ba manipuler ki bango sans pour autant ba comprendre bango bazwa kolongo la dictateur ya Maréchal Mobutu mais ba tout bazalaki déjà la mission na bango ya sima que ceux qui balongoli Mobutu ba vandi na Congo ba dominer Brazzaville ba dominer Gabon ba Cameroun ba Angola ba empire na bango et bango mission na bango et passera toujours et pas ya basi. Et les touches makambola babanango voire même bandakala avant même Afdelaya
tant aux hommes on voit même R na période MPR batuti bazolo bazali ba congolais rwandais bazala besoin bapesa bango nationalité nulle part na Congo muluba to mukongo to mungala loba naza congolais Congo naza congolais muluba naza congolais mutetela biso tout on benga ba congolais mais so tali bata est o ba yaka ya ba rwandais ba toujours to yali ba congolais ba nyamurenge ba biloko moko bongo ba accessoire ba biloko moko bongo et voilà problème toza nango et arrivé à notre époque la classe politique na biso o lelo ba Fayulu ba Tshisekedi il y a personne azali saint il y a personne azali muto malamu bango nyonso travail et ont toujours travaillé pour l'intérêt à tout power. Alors, Congolais, nous oublions que le monde marche avec le principe, il y a thèse et antithèse, le principe de la dualité. Vous ne pouvez jamais gouverner le peuple s'il n'y a pas deux. Alors, les Tutsis, quelqu'un principe où on est à dualité. Il y a un moment, même coup de ma réseau social, travailler dans l'ombre, travailler dans le secret, travailler dans la dimension où ils ont étudié la mentalité congolais, ils ont étudié le comportement du peuple congolais, et qu'est-ce qu'ils font? Il faut mettre le principe de thèse et antithèse. La thèse, c'est le gouvernement de Kabila qui partira d'ici là, quand on va reprêter serment avec Félix Tshisekedi, et l'antithèse, c'était la classe politique. Et Fayulu, Tshisekedi, tous ces gens-là travaillent pour l'intérêt de tout power. Voilà pourquoi même temps Félix Tshisekedi président, il y a Kagame qui va le rendre visite. Il va le rendre visite pourquoi? Pour l'intérêt de 11 milliards au Rwanda à Zorana Congo, ceux qui 11 milliards Rwanda et Kei, et le Rwanda a vivre d'une manière économique. Parce que Rwanda a besoin de belé, a besoin comme un peu puissance économique. Et le Congo, ils ont servir comme étant rempart, comme pilier à développement. Alors, Bande Konangaï. Donc, l'élection à Congo ne pouvait pas être ça. Parce que dès que notre pays est sous l'occupation, nous ne pouvons jamais penser d'une élection réellement démocratique. Et ma condition est la réunité. Dans le moment où on va vieux la Est, dans le moment où seigneur de guerre va aller par-ci par-là, dans le moment où il il faut d'abord commencer à passer par l'évolution, libérer la terre du Congo, de Mama Congo, et ensuite nous pouvons mettre des élections réellement démocratiques, ou voire même la diaspora pourrait participer à voter, à élire président à l'intérêt naïe. Et ce qui est c'est à cause il y a la classe politique. Parce que la classe politique a travaillé pour l'intérêt Nabango, pour la gloire Nabango, au détriment du peuple congolais. Et Maître Gino, mais c'est une réalité. Ce Félix, je ne suis pas partisan, il y a IDPS, ni partisan, il y a parti politique, il y a la Mouka ou mais dans le moment où je préfère prendre Félix Tshisekedi que la France n'a prendre Fayulu. Parce que sur le tali Fayulu, il y a eu des professeurs, les gens qui disent oh Jésus, Atineli Fayulu, oh Jésus, Alobeli Bissoboye, oh Jésus. Est-ce que la terre du Congo appartient à Jésus? Est-ce que comment tu peux venir libérer le peuple congolais au sein de Jésus? Sachant que les gens sont aux Jésus, Jova, la base de ma malheur, na Congo. Le roi belge dit pour coloniser ce peuple-là, le gouverner, il faut qu'on cabole na bakoko na ye. Il faut qu'on détruise Zambi o ya yebi. Ce n'est pas la peine que nos côtés ya ye. C'est autre chose. Notre malheur est lié à la spiritualité. Nous pouvons faire tant des analyses. Surtout qui approche spirituelle, de réussir nos locaux mon côté, de rebanaga côté batepa. Il y a un moment Maître Gino, oui, bon, je préfère que tu entends Félix Azane Mabé, il a toujours travaillé là Bango, mais selon Félix, que là soit Fayulu. Parce qu'avec toutes ces prophéties d'image Jésus, alors le peuple congolais tout se posait la question, si Jésus était fort, pourquoi pas Fayulu comme président? Si Jésus était le plus puissant, on va combattre la Moussarabatu, pourquoi il Fayulu comme président? Si Jésus est un sauveur la Mokili, pour la nuit, on va faire comme président et recevoir ma maman au Bafila à Est. Jésus a la primie sur la terre aliment. Aza rien pour la Congo. Akala kozala rien pour la Congo. Il est toujours le malheur ya Congo. Et lorsqu'un homme politique a joué la combat Jésus, Arobix Congo, le Congo appartient à Kimbangu. Le Congo appartient à Kimbangu. Il faut venir plutôt au nom de Kimbangu pour moi faire la libération à Mabele Wana.
Papa Chekeva. Papa Chekeva. Maître Gino. Il faut qu'il y ait un combo ya Kimbangu to mona ki ba prophétie ozana raison na yo même nga lelo yo na lobaka mukolo mwana moko ya 16 ans leka ki aza ko sala prophétie na lobaka mwana ya ko yekisa Yesu soni ya ko sakarate nzambo ya tiki 12 millions de morts nzambo ya tiki ba benga mboka na biso la capitale mondiale du viol nzambo ya tiki mboka na biso comme cimetière nzambo ya tiki ba fausse commune nzambo ya tiki misère tout toucher le seuil 75 ans de marche arrière azozela mukolo na ena ne kokite même mukolo ya kopona président nzambe wana bandi ko yebisa bato bokende ko yebisa bango na sina poneli bango mate fayulu boyoki nzambe soni tondimi yango bongo Kimbangu banda alala pongi abalala pongi kuna na kulubasi babenga kango ni kulubasi soki lubumbashi ti lelo Kimbangu wango tokokende kotimola eko timola po yepe asala na tour na ye to tozalika kobelela kaka bakombo oyo toyebi ke yango ekosala te il faut biso to sala malheureusement pas autre la 4 minutes. Merci maître Gino. Merci maître Gino. Nangina le babo maître Gino, il y a liboso ba congolais qui ba yeba ke Congo ezami bali. Il y a le Congo invisible et le Congo visible. Il y a le Congo matériel et le Congo immatériel. Le Congo immatériel n'a pas de problème. Bisimi bien toto, bien maza, bien mon pépé, bien tia. Bah, on a biso na pemba kalunga ba na problème ité. Ceux qui ont des problèmes ça biso, les ba physique, biso ba FIFA, oh la chair, biso ne dans un problème. Alors maître Gino, vous ne pouvez jamais atteindre l'élévation s'il n'y a pas les longos, s'il n'y a pas le sol, s'il n'y a pas l'union fait la force. Donc on peut cet exemple mon maître Gino, qui manque signifie Zola, qui même signifie l'union fait la force. Il y a même Aya qui enseignait Bisso. Il est venu réconcilier le monde visible et le monde invisible. Alors Bisso n'est osali à maître Gino. Comment voulez-vous bobenga bosse la appel il y a ma force métaphysique à mboka na bino na kombo ya Jésus et ko marcher te il y a pour la maître Gino même si to beni Kimbangu ako yete parce que le moment où to na ba Jésus na ba chauvin rien ne peut se faire. Faut Kimbangu Fumukimbangu so batwazo na nanga Fumukimbangu ase quoi dimanche ba monda ye